Asi atiki mwana, okozwa décision nini mpona ye? Décision te mpona organisation, mpona Yaya, nga naza na bana. Kokufela mama, kolobela kufela mama na regretter mwana na moke eza bien, mais ça fait très mal, ça fait très très mal ya mwana moke ndenge wana kokufela mama na ye. Naza mama, so esengi ekolo apambolanga, apesaka bapolisi ya mwana wana, parce que mama oyo aza mama melodi nde balaki koprendre soin ya mwana na ye. Toyebi te, parce que babi azalaki aire nyonso na ye, akende boye na ye, azonga boye na ye. Etake mama ezosala mpasi. Soki nazalaki na bambongo ebele, même na adopte, parce que nga nakanisa un jour soki bapambola, nasala orphelinat. Donc wana eza mabongisi, baprojet oyo Nzambe atianga na motema nasala, mais lokwa naza na mbongo te, nakoba te. Donc ça fait très mal. Baloki ebwakeleka kotala ye, po famille na ye bazali balinga te balibérer mwana. Bango bazali batalaka mpona bango mpona bango. Ebele ya baartiste baloba mpe ke bakoki koassumer baresponsabilité ya bana na bango. Ebele toyebi lelo batikana na banzela, tokotanga bakombo te, toyebi na baekole batangaka, toyebi. Yango nalobi te, oni bato bamakambo oza na masumu na président. Baartiste banani balobaki babotika na bana, baloba bo te, mwana aza mwana ya bato. Mais ezalaka kaka na kaka. Te, mwana aza mwana ya bato. Nayoki nga nalobi na biso, soki nazalaki na bambongo ebele, nakoki koadopter ye, pourquoi pas, parce que naza mama. Mais lokola na nango te, tobandoki ebwakeleka lisu, aza mpe mwana ya bato. Ozomona baartiste baloba ayi bongo. Bon, je sais pas, po oloba il faut réfléchir nano. Balobaka bilobela te, parce que baloba na biso ka yango nde ekanga biso. Aza mwana, aza na kati ya famille na ye, donc akoba kozwa charge na ye, c'est trop dur, parce que aza na 8 ans, ti akola, ntanga baclasse, plein de choses, ekozwa temps. Merci mama. Maintenant, babon souvenir nini ozalaki nango epai ya artiste na biso? Ouais, babon souvenir eza kaka azalaki artiste monene. Nga natikala kofana na ye meliki te. Ozwi ntango jouer na ye? Nazwi ta mpe ajouer na ye, mais namoni ye kaka na bilili mais na banzoto po ba sans souci et tout. Soki azalaki awa, lokola bainternet komona yango ebele boye, tokoki kozala ta ntango kojouer lokola nga na joa nanga mama yako oza mpe mwana nga. Mais lokola ye azwaki temps na ye ti ya kofeli, azwi ebele, azwango libanda yango, omoni ngo biso mwa pokoso. Mais oyo nga nayebi kaka, azalaki kosala mpena kitoko makasi na sans souci. Mpe ntango akota na banjoting, azalaki kosala vraiment bien makasi. Mot de la fin na famille okolo? Oui, nazosouhaiter kaka mes condoléances na famille artistique otumba mpe na famille biologique ya mama na biso Melodi ya Ndekanga. Vraiment eza mpasi mingi kokufela être cher. Nasenga kaka Nzambe alola aconsoler bango, parce que biso bato lelo nde toye na biso boye, tokende na biso, mais Nzambe so aza kati na bango, aconsoler, asimbi mitema na bango, ekozala malamu mingi. Bazala fort, bazala ensemble, surtout bazala likanisa malamu mpona mwana biso atikali wana. Merci mama. Merci. Mamo nasali te, mamo nasali te. Ah, Boa.